Nous sommes abonnés, nationalement, Mabia Star TV. Et à la maman d'Até, Bato Bandima, Christophe Songo, Andima, Tati Hilenda, Andima, Angèle Loué, Andima, Mabia Star TV, Chalaketa, National TV. Mabia Star TV, le grand collaborateur Christophe Songo, Nakatia Mabia Star TV, le Kiko Kikondambuta, Papa Social, Tadi Ileda, Angèle Loué, la mignonne. Ils sont tous abonnés, nationalement, Mabia Star TV. Et à la maman d'Até, Bato Bandima, Mabia Star TV, Zambada Media, Rabada Bamis, Bapik, Naba Théâtre, s'abonner. Mabia Star Télévision et surtout dans votre émission Kwangola qui est toujours présentée par moi, Danity Manga Balobi, autour d'une analyse. Aujourd'hui, on doit parler pas si mal hein, de Koffi Olomide, l'ergueur avec le prophète Denis Lessé, l'homme qu'on appelle à chaque temps le prophète de la nation. Donc lui avec Koffi Olomide, qu'est-ce qui se passe? On doit découvrir cela dans cette émission Kwangola. Là je profite directement de saluer comme ça Maman Mabia Star, Kole Loko, Nakatia Bakishasa, Balobi 200. 00243 Nakata Kishasa Mabia Star Akupema Nandenge Oyo et Sengeli. Voilà, je salue aussi comme ça Angèle Loué, Monastar, Azastar, toujours à côté de sa maman, Maman Mabia. Et pourquoi pas de voir comme ça Mimi Kasongo, donc Mimi Kasongo, donc depuis Londres, hein, Mami. Merci vraiment pour le bon geste que vous avez fait. Toi et Maman Titina de Londres. Voilà, Maman Titina de Londres. Donc, votre geste, vraiment, ça m'a fait énormément du bien. Et je profite aussi de dire mes condoléances à Maman Titina de Londres depuis Angola. Donc, Bishopé, Mabia Star, on ne peut pas laisser ça comme ça. On doit parler de cela. Donc, mes condoléances vraiment. Donc, tu as dit que douleur wana est facilité, mais Nzamba Lola a koka kosungayo bisika ezwamiyo et pourquoi pas de voir comme ça Blanchard Mabala Fumu Yamiyake donc nakatipe ya Bakishasa malgré na nous vie na monioté viozo sololate Blanchard Mabala Balubi mingi cité du fleuve toujours donc et pourquoi pas de voir comme ça Dadi Lenda depuis France. J'ai pas mal cité le nom, Yabino Nyonso. Dans cette émission, je ne serai pas le seul dans cette beau plateau de Mabia Star Télévision. Si je serais même langage avec mon caméraman, Naosenga Fongola Bisso, déjà pour inviter Nanga à l'entrée, Yenda Royaro Kutanga, Nakati ya plateau Awa. Na yende tozwa ton ya kobeta masolo na yende bokoyeba azanani pour comprendre pourquoi a préféré P Aloba. Donc dans cette émission on doit parler et surtout on a vraiment yom to s'abonner na Katia Mabia Star parce que tu ne manqueras pas des informations. Donc aujourd'hui on doit parler de Koffi Olomide avec le prophète de la nation, Denis Lessé. Là, je profite directement, il y a Coco invité Nanga Kota déjà, on a appelé Nensengo. Vraiment, il y a ça y est déjà. Voilà, il s'agit de Messi Bokanga. Voilà, Boni Messi. Ouais, Katoko Bianza, merci beaucoup. Surtout, na abonné fidèle, il y a Mabia Star officiel TV, donc chaîne Abisso.
oyo esalaka makambo bien. Donc puis na ba internaute nyonso toza toye tolobela en forme déjà. En forme déjà. Mais au salut on dirait pe ba mikolo moi mingi mikolo mingi on dirait na Mabia Star. Moi passage na o ezalaki te se dit à quoi? Non, na zaki na moi déplacement moi mokie na ndenge ya Congo, libanda kutu te na ndenge ya Congo. Puis na ye na yoki kutu maman, donc ba bon séjour, je profite de l'occasion pour souhaiter de bons séjours à maman Mabia. Kole loko, pese loko, je loko, donc na katakin, donc plus 243 yambio, bisope banana yo, bayo to yambio vraiment maman. Mabele ya baka, mabele ya bankoko na yo, ezale lao à l'aise, ba projet nyonso et se réaliser. Et puis na yebi déjà que papa libaya et ko simba po yaza ya nzambe. Donc ya kolobela koto te. Suka onction et ya euta repa na bango. Tozo mona ba denile sina ba kofi ba oboma na ba kolonction eza ba pasta. Dadi ndepena ba kolonction. Yango pena to lobela ngona no e sala bien. Voilà. Merci beaucoup fidèles amis internautes, vous avez compris que nazana nani na plateau na ngai na yende mutu tozwa temps ya kobeta lisolo. Merci bokanga, je crois aux youtubeurs, je crois aux rappetons ya ko les kaka na ba chaîne ya bandeko mususu po na kotala bandeko et surtout ba 8 ans ya koyamba prophète de Nilesi, parce que Kofi Olomide bayamba qui est na bosolo na politique, mais ba dire il y a Kofi Olomide parce que les émissions mo to kende vraiment ba mo tout droit au beat na ngite to ça ba zizani parce que na yende voilà droit au beat voilà Kofi Olomide là ba dire il y a Kofi Olomide Kofi ake ti kolobaka basali ya nzambe oyo bakotaka basala ba polémique na makambo ba musicien donc déjà ça kolobela bongo pour toi déjà c'est que Isaka Denilé. Bon en fait d'abord Kofi ti a commis na niveau loba mutako ignorant ngote Denilé si alongwa pena na po o alaka nango ya kala moi sera banzondo biso bandolanda Denilé si ba sera Antoine na ba télé ya kunki voilà ayebi samno pena tsako polikolo mai o croire na eloko moko boye nzoka ya ba makiona Denilé si akoma le roi omoni Denilé sa le roi ngolo yo sozaka na potopoto no komi tungsa mata royana mais ba obi ke basala nzambe o basala ka bongo ezalaka po ba o ba kolanda po na kolobela e mabe histoire mo pe na bible donc batu mususu ba on dirait ba lobela pe mosala nzambe moko ba mabe bongo boye ba koisama mais o mona te ke ya kolobela pe prophète bongo o mona te ke bino nyonso bo kende na ba je timanga Denilé si ezate ke asumuki omoni balobaka mosala nzambe soka sumuki bo soutenir ye ouais mais Denilé sa sumukaka ye lisumu comme un cop na ye voilà pour quand la bible ba olobela biso lumière na ténèbre ko sangana te so to loba makamneta ba musique ya mokili to monaka plus ténèbre voilà pour ba pierre gloire na nzambe te ba jara ba musique wana mo ba oloba ko ba insanité ba okumisa moi sinanga nini donc et puis nzambe lokumo te ce que Denilé sa préféra a kotaka na ba besoin yebisanga pasteur nini o pena to yebi a répéter a ko vanda comme défendre ba musicien pasteur nini a vanda boya lo ba insanité moko bo mona moi sa pasteur moko bo a koisa mito ba publier ya ko défendre ye abeta ba makamwa ba cave ba nini niveau Denilé si yango wana donc muta poto ti Kofi Olomide oloba oui na zalate. Mais je peux croire en ça pour na yebi Denilé ça za moto alingi babez aza moto alingi lokomoni na vie soko zo luka célébrité ya makasi mais quelque part soko tala ngoboy Kofi Olomide pe au moni que alobi na za vie Denilé ça fingite kasite yoka elo mususu sango pa lobaki na ye o aza confrère na biso alobene elo moko alobi batu balukaka Kofi Olomide abongwana akoma osali la nzambe bo place wana pa lobika mabe
est-ce que Denis Lesi Mutalobaki wana sango Mutalobi na Koffi Olomide Koffi Olomide baza omoni nous ngana christianisme on comprendre biso to ba christianisme ndeto baka ba musulman baza ba bouddhiste Koffi plus à côté Bouddha parce que pour atika religion nae aya na christianisme ezo senga il faut amona bato balataka omoni batebelo ba osaka na nzambe to lata poso ya lokwa ba pasteur un pasteur aza moto ayedaka moto ayeba a comprendre o ezali makambo ya nzambe ozo comprendre moni nde na boye na koza na connaissance profonde ya ba bible ya makambo so ya nzambe mais pasteur aza ona pona ko edenga yete aza nzambe nanga mais siko moto aza lokwa guide no ya lokwa na école tondima 1 + 1 = 1 po ani eloko ni yango esalaka to komisa ngo po anini moto aza maître sala étude eloko moko so bakisina eloko mo esalide yango tondima bakoka po yebisa biso 1 + 1 = 11 to croire o comprendre so bayaki nango pe 1 + 1 = 11 bakolo bano po moi c'était mon 66 c'était mon comme idée c'était donc 11 comme mandeni 1 et comme so pe ba meme biso na méthode wana to nga to croire nango ndenge moko lelo to loba ba Denis Lesi bozui bolati poso le temps prophète aza moto yo nzamba tsa domoko kati na ya komona pe ko sakola makambu o eza na kati ya mutu to ya molili to o ekoyela mutu tango melati bongo ale siko mosena nzambe okende nini ndeto kende pa Koffi osenga babuaka yo célébrité wana oluka omoni na bon nzambe mais kasi eza pe ndenge nini etanke mosala ya nzambe osala évangélisation mususu na milieu wana parce que ayebi ke so na obina invité na église aoya na été so babuaki ende a convaincre bato kasi te akeko luka yeti alobi ke bino boza ba pate ya nzambe boza ba brebis boza de perdi bobunga na bino donc atali manière oyo nakoki kosala nakoko kende concert na ye nakoki kokende répétition na ye pona nalatisa ye biso côté bonzambe makambo wana ezala merci soko lobi bongo na yoki yo meto solo lango nzambe tango aya na mokili akutana bato ndenge na ndenge pour gagner des âmes et ça te ka nde balobaka d'abord comment lokola ye elingo lobate sala o yazo sala ya mabe ozo comprendre Jésus avandaka bayela mwasi mwa ndumba pa poni tenda me paloba fallait non na bima na ye na satisfaire ye pour satisfaction moi ça ndumba zani ka nde basaka ke rapport wana poni te Jésus aloba pe ka na bima non na ye après na côté ya ye masanini apekisa bato mais nalobi nzamba loba nzamba lobi apie biso pouvoir ya ko marcher abito koyi ko saba miracle o kuteleki ye yo musali na nzambe tangu olingi o convaincre moto aza neti na kamoro boy yo ya to bina miziki wana okoyi pe oye moteye et puis oya sala ngona ba lolengo wana Denis Lesi kwa nini te miziki uta na lola oui mais nalobi nyonso tosala kawa ezaka nzambe muta permettre alors sikoyo po nene bini miziki wana est-ce que miziki wana eza na kibondoki na kati to eza na kibomagie eso pesa siko gloire na nzambe te problème ezalaka kaka yango wana inspiration euta epa nzambe we mais ntango osala eloko moko omoi nde toyibaka nzambe omona ndo oyiba akoboya pe o comprendre na permettant po ani atal komisaro na suka ya makambo na yo ayibi pena ke tipo azo sane lisumu yo kasi masumu tout sala nzamba e bango te nzamba mona biso a capable pas oboyo ke sala ngo matiki yo kwa l'action oyebelo ko sala oyebi ke o na minute eloko to sala on va consciemment si merci voilà conscience na yo oyebi pena ke on sala les bêtises mondimi na yo opusa na osala yango tango ndimi osala nzambe pa otala nzambe otala pena boya tala mwana aoyeba pena eloko tabilo musuto pia nzambe charge te tokosela nzambe makambo te topesaka nzambe faute te nzambe ana faute ata moko te na bavi na biso na mokili oyo nyonso esalamaka eza biso moko
atalisi biso nzambe ayeda biso Jésus aya kwa bolir balua mosusu aya atalisi biso chemin alobi omoni nakala to bande ko sala tande ko sala ya plus ba doctrine makambu moboe oyo ale relier plus na ba coutume na biso Jésus aya bolir ango donc abomi ango matalisi biso nzela alobi oyo eza nzela ya bien oyo eza ya mabe mais ba obligé mutu te car que to batali si mutu kende ka bien c'est à toi de choisir ce que le bi bon a choisir dans tant bato wana ba sala oyebi ke eloko wana ba sala eza pona lokumu nzambe te eta mwana nzambe yo kende ko appuyer ngo comment to ke kota na sentiment nango comment siko nalingi dini merci bokanga na yebi nande toza ko évoluer na ngi surtout zo minute parce que Kofi a parlé Kofi a lobelaki prophète Denis Lessi Batunio so ba monaki. Mais en retour, prophète Denis Lessi pas répondaki. Non. Si on a ligne toute la vidéo, il y a prophète Denis Lessi. Ndenga répondaki Kofi Olomide. Après ça to zongi, to continuer dans l'émission. Bon, problème te totana nous pour les émissions, il y a rolobeze belé mais totana nous to yo ka payer. Au moni na vie ata muntu oyo ayibi. Voilà. Araka na droit ya koloba ozo comprendre ba pesa ka moto accès kolo atobo même moto même na ba justice o kaka loba liloba no ya su ata ba ngba bomayo voilà et alors ba Denis Lessi c'est que to ça ni to yo ka liloba ya suka ya Denis Lessi ndeka reconnaître ko soni na yo alingi abombango na sima maloba na yo wana. Voilà, merci fidèle ami internaute, on est là toujours, on continue avec Messi Bokanga, le dauphin de la presse congolaise. Nangi tochana no vidéo ya prophète Denis Lessi. Je crois mutayamba qui ezaki nani na chaîne ya Africa to landango et puis on doit retourner pour qu'on puisse parler un jour à Ipsanga na tanga communauté. Mais na kamo yemo mutabando tanga bandi boluba mamlanga. On déclare pas tout le temps petit ça te donne quoi comme argent. Bala suka na kibloka boy boso bina yoki mbala mibale. J'ai à l'humiliation on a na kokota ba j'ai na etenga ko senga libanga na misemo kote to senga ko filima na ko senga libanga na misemo kote soko tuni fali tuni ba misenyo naza victime ba te belé pour na comme ça fali petit c'est pas bon ba pasteur Basiliki ba évêque Basiliki moi je suis un évêque oui un évêque c'est une éminence ça va camarade ata yo za danser chef spirituel atika chef spirituel. Mais est-ce que avant Kofi Olomide allo bali abeta ni solo ya Tchatcho osolo ko komba Tchatcho pa nani? Non, to ka rumba. De Tchatcho. Non. De beza ya Tchatcho. Tchatcho ezali lokote na ibi Tchatcho te. Tchatcho ezali ingrédient oyo Kofi atie na katia rumba. Donc Tchatcho il a style la musique na ye. Eza style des ingrédients. Ezali eloko fali atie. Na rumba abengi yango tokos. Ezali loko afrobeat. Ezali loko petit no satie. Afro-Congo. Afro-Congo. Na eloko feratier rumba trap. Rumba trap. Trap. Wana eza ba mafuta. Ezali ba ingrédients. Eza ba virgule. O musicien nyo satie. Ngai na pesi na ni raison. Merci le Au moins wana oui. Parce que rumba eza international, eza loko et comme patrimoine. Kofi n'a pas créé la rumba. Personne, aucun musicien n'a créé la rumba. Et sa création congolaise. Éthiquement congolaise. Tout le monde a tiré profit. Tout le monde a tiré profit. Même l'album, on a fait la rumba. Vous avez Marumba? Rumba pétage. Au matin, au kita pétage. Au within église pétage. Au yena bonzambe pétage. Tika pétage. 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 La rokota lola. Par ange va repouder. Au beti 1, 2, 3. Pétage. Maman nacha. Pétage. Ce qu'on va danser, c'est quoi ça? Il va danser. C'est un protocole. PTA. Tu vas danser, tu vas danser, tu vas danser dans la piscine, danser dans la passer Mukuna. Aux arrêts d'amaï, comme il m'a dit. On va nager tout autour. Parce que mon bini, mon nager, ma ganinga peine à cette bimi. Conception, ça m'a cassé. Va danser, nous sommes s'inscrire pas l'ordre. Va danser, c'est pas. Non, va y aller dans l'autre. Pourquoi on m'a dit là au Bengala? Dans la danse, moko na jeté.
Donc peut-être je ne sais que ça pena. ezali phare Chanson phare. chanson phare kasi yango nde ebeta bato yango eza ya nzambe te eza ya mokili te mais eza nzembo fona te ya tro te mpo mongongo ezoma normal pomwana na deuxième siècle oyo ya kester wana Vous avez un mot excellent, Kester? papa na mosheni natindeli ole sedi comprendre nga basekiseki ngai batiolitioli nga pe mpona bebisi Mais des Oh, ils ont quoi? Beaucoup de langues pénales. On voit avec battu. Na obaka. Ah, papa. Album ça libanga. Ambanga yovanda. Tu vends ça bien? Bien. Bon, on a notamment 5 dans le studio. Fabrice qui t'envoie. JB, famille pénalité, et bêta, JB, abétaté. La mida, d'ailleurs. C'est difficile, papa, là, le vérité. Maman mida, zalaki, caméra, zaïwana. Voilà, merci Bokanga. Merci au Outi Kolanda. Vidéo, il y a réponse, il y a prophète Denis Les. Est-ce que vous avez dit que le prophète Salobi est bien pour la confiance? Au moins, ba niveau ba Denis Les, à Koko Makuna ba niveau au sara ba droit de réponse boité. Au moins de naboy, ba ko le kamba bolo ba tipo amoyibi. Conscience sebi kana yibete. Mais est-ce que vous avez politique et comment la musique? Il faut se défendre pour que Batbaye innocence na yo. C'est comme mon seul Nanzambe. Donc il faut même mandenge mokili ndembo kana biso kenda. C'est que na ba papa na biso ba sonika futa ba kota na ba omaka musique. Toi tu peux imaginer le prophète Denis Lessi à ça là polémique il a fallu pour pas na faire rigole. Prophète ayena na ba terme mo ba pétage, ba terme mo bo eux édifier na l'autre côté. Kasabi wana sala ngo hormis makambo bonzambe. Oh, na bien yo mwana nzambo lo ba hormis. C'est là asala makambo nzambe. Kwa za mutu azapela droit ya kubina, za na droit ya koseka, azapela droit ya kosala ba avanti. Te makambo nzambe za charge. Oh, moi biso ba opeto priaka. Mais le kutate na biso na bangaka kokoma lokwa pasteur na vina nga ya kosakana te. Oh, banga kokoba musala nzambe. Makasi. Ta musala nzambe ya facilité. So monyo mibenga mina ote nga siko eloko na yina. Siko na mibenga mina ote. Nde ba Denis Les toaka ndenge moko. Olobi makiona. Denis Les na nga. Tozaka bana nzambe. Bandenge ba niveau ya mitela kawana te wana ya ba makiona papa makiona to mona ngona ba prophète belawa na ko coopérer pe na onde nini keta la télé côté moro boye na oleka na télé na beta boye na beta boye na beta boye identique voilà to lieli yango pe mbongo yo bi combien de lelo ba prophète wana on dirait pas ba bilo mo boye ya nzoto na ba lilem to yambaka ba maître spirituel barana ba yo bi dingwa maître parfait le maître parfait voilà le vénérable grand maître parfait mikolo yenda so va na bango comprendre ba prophète na biso alelo presque tout le jeune excusez ba comment le ba prophète au mona mama batu oyokata mawate professeur lokuta pour nini ba yebi nous le congolais surtout le quinois to se focaliser en affaire to ke poto malédiction au moins ndenge to aboto linga olukate et bande ko musu ba ya ba master ba teka ngulu na bango pena na kapele oluka yo ignorer yo linga ovanda na bourgeoiserie oya olia siko osala apete lobby si olinga olia osala bo comme escroquer yango moni lelo ba escroc ba combien belé. Oh comprendre ba escroc lelo ba combien belé na kati ya Congo pour nini tozolinga ko sala te mais tolinga toza na bourgeoiserie ba Denis Les voilà et loko loba donc totie loko la ndeko yamba prophète pasteur John ndo yamba pasteur John nebo solola na wana je salue aussi la présence de DJ Nono donc DJ Nono azana biso ndeko yamba pasteur John merci no yamba pasteur John bo solo la si on so lobi comparer pasteur John na Denis Les
na ba grandeur nga sikoyo nakomaki kopréféré pasteur John mpo ani aloba mpe bien na ana église te babengaki pasteur mpo azo te pasteur eza nango kaka titre moko boye ocomprendre elingi oloba te omoni so ozokoka te toza nanu na mesure ya kosalela nzambe na profondeur te tika kopesa identité moko boye eza lokwa na boye na nanga soda te me nakomaka kolata bateni bapentagone baobengulu akoteka ngulu na ekuna intimidation bamasa banini eza na sens te eza lokwa badeni lesi spirituellement il est nul tala yango aza soda te aza bato balataka bateni bapentagone bakomisa lokwa soda asi mpe motorola moko boye mpo leo na baboutique ya minene oyo tomona ya balibane batiaka bamotorola omona mpena moto mosu oleka motorola okasa mpo toyeba motorola kala eza ya basoda ya babiro de mais lelo eyaka nango ya bata misala mais soki aleki mpe na intimidation oyoka kilo mike eloko te eloko te donc sikoyo Denis Lesi aozala humilie po alingi kokota monde oyo ya mikosa bon azalaka nde da wana mais loko akenda komelatisa déjà poso mosusu abikisa mpe bato ebele na nkombo aussi ndeti nani bon oyeba te parce que yo mo outi obeta lisolo moko ya prophète bafidèle ya église oyo balobaka dit amen amen Denis Lesi abikisa nani oyo yomona baze ebele atambusa bakoka na bien oya obunda na bafamille mosusu nabi yo yebi combien de bateaux bakopera na ba maître spirituel akolo ba pe ngumba loboko na roya na reprielo devant poni ba miracle na bango balingaka ba na ba télé ba maître spirituel angumbi liboko ya ye na maître spirituel moko pasteur moko mboko apesa ye mbongo azo loboko ne asala prière et c'est loke lembi etengami aya na église a prié là loboko ezong ce que je dis est vrai na tienzambe témoin to vana eboye nande abenga pasteur wana pour ne pas citer les noms ozo comprendre donc ba pasteur lelo ba pasteur lelo na ba prophète ba koma plus sur YouTube ba ebika soka beti miracle bande kona biso ndeto ba diaspora ba professionnel ba international ba olinga nini balande allez comment lelo miracle comment pour basa lelo miracle to délivrance mobo il faut piambon voilà yebisanga est-ce que mosa na nzambe po sungande kona yo oazo souffrir na likamo bo apeso mbongo comment sur ce monsieur toke pena sur ce là tu es en train de dire aux gens Kofi a raison de dire comme ça tanga zolo Denis Lesi azaka nabi soki Kofi abi Denis Lesi ayako luke Denis Lesi kuta kenda luka fali héritier au mona à quelle localité à Kanda to ça la base pas préparer la base au moins babiloko ba sa réalité à Kanda côté loko surprise moko bo était et a bien préparé puis planifié yo yebi moi je fais des missions avec bango o yebi voilà et ça besoin ngamo kuna lité à Kanda to bunda en plein nini plateau ozo comprendre peu importe surprise musu mais alaki makamususu o pe le kaki na ndenga donc ngana okamwa soki borubanga to boru condamner Kofi pour lobel Denis Lesi zandenge na ye yebisanga nzambe na ngai Denis Lesi zandenge na ye yo ko yebisanga Denis Lesi mabeni asalaka te ya ndimaka tout nabi Denis Lesi c'est ça wanga na nini et là on a séparé ce qu'on a courageux voilà un prophète courageux Denis Lesi aza lokwa ba coopéra o bateka na bazando ateka tout Denis Lesi au monde côté ba soutien ça au monde côté à ma papa aza au monde donc Denis Lesi touche à tout Denis Lesi avanda dans la côté prison à comprendre que succès c'est nini et sili tant au succès sili il faut na sani na zonga na succès atali ta tipa na da bouliste ya kosakana te atali abi elonye ko zong sanga na rapidité na kota mon internet abana no ba émission fele émission fele akomo zonga lele comment vosa émission $30
bon au foot était copine. Ya Denis Lesi à côté bonzambe na cop. Et puis à ça la rappel cop. Merci Bokanga, vraiment c'est bien parlé, fidèle ami internaute. Toujours prophète à solo à telle mission. À ça les langues prophétie moko ya vie nanga ya likamo na sala. Asa prophète amona allo bango. Te attendez ka banana banda koza na conscience que naza messi. Ti lelo aluke loko moko o nga na sala bomba malo bango. Prophète Denis Lesi, Messi Bokanga a lancé défi. Alobi que nga prouver pelo kwango. Ya kana ba prophétie mo boko na omona attaque moko ezana est oka ba Rwandais ba boma batu ba boma déjà. On est prophétie. Atanga na ko lo bango. Ba boma déjà. Mais na omona kala mingi te bazo take biso po guerre est et araka epemi et zongi. Parce que so yo betelo omone ta bongo. On est prophétie te papa. Totika ba prophétie bango balinga bakota wana yango te. Po leonde na boye exemple ndenge ba club na biso beta ba Coupe d'Afrique vite beta Coupe d'Afrique. Étant avec les bien tout le monde en mboka na olobani vite au titre. So na zwika c'est que na pena prophète nzambe nem ta lobelenga. Non, na kana pouvoir. Nzamba tabiso pouvoir mo boye na langue. Na ko loba pena moto yo o mone loko yelo akepe be batutie. Et le monde bâtit nzamba l'accent, ils ont un pouvoir mon nzambe, donc ça peut ou ça peut pas. Donc ndenge mona Denis les sakata banzadi, ya banzadi ya lobela ngote. Mais c'est le mot ka loba qui est PC, attaquer à peu près. Voilà. Merci beaucoup. Nous arrivons à la fin de cette émission, faute de temps. Conseil Nino Kokoko Pesa, Denis Lesi, na Quadra Koraman, le légende d'Afrique. Conseil Nini, Europe, ça vraiment Quadra pour na affaire où il y a Denis Lesi. Bon, Kofi, tant musicien et puis icône ya mboko yo. Alinga pena landa ba makamusu te et puis dimnaka ye. Po makamonyo se bandi à faire couper. Kofi alati couper chaussure mobo. Bilo musu pesa ya scène, il faut qu'on comprenne. Artiste azana bilo mususu abimisaka na scène bozele la moté c'est ça babilo mususu batu ba jijara te po nyonso ba makambo abiyema Kofi eza babilo mususu balata ngo na scène na kotambola boye Kofi pa otambola ne na ngote po comment on est vie de loin baka ndalata na scène est-ce que son ministre bengi oya na ba teni wana botoni te mais à moins que ministre à moins que le ba yaka na teni no lata ka o sexa biso donc concernant Pierre Kofi étant star oza moto oza aimé et puis suivi na bateau balingaka yo makasi na ba fanatique na ba mourir à bonne musique. Kolingara lisu kolingara pena oleka yango mona pe a jibe raison omoni jibe po ba côté na ba bêtise musu omoni télé za bien mais so lingi yango pe mingi et sala nini ekiti saka eza idem ndenge Denis Lesi akomaka chaque jour télé yango ekomo meme na eloko ako sala te fa sala po et ça c'est $30 yo c'est $30 nanga na ko yebisa pe loba lobela ba musulman ngulu era bien oloba mais loko ezala raté donc $30 ndemto mbongo omoni na vie babi lore l'argent appartient à l'Éternel mais yo siko so komo koma na posa ya mbongo koleka et memo na ba bêtise donc mosel na nzamba sa le fort ya ko longwa nanu na donc mosel na nzambe na bengeka poto yebi prophète mais katine yemo ka miyebi o azalaka alongwana babiloko wana yango ezo sambwisaka à tout moment ta Denis Lesi comment le quoi instrument moko boye ya ko sakanele pas ba mission surtout ba mission to ba ya mokili donc soka ça na ténèbres na lumière oye ko salamate et salamate nzambe ko sanctionner na satana te yango baloba on ne peut pas suivre deux chemins à la fois donc peut sa position ou bien otikali na ona ba musique ya mokili ou bien olandi bonzambe otike puis Denis Lesi pala na pena bonzambe
faut pas ça les délivrance pire ya rosakanate. Voilà, nous arrivons à la fin. Merci Bokanga. Quelques dédicaces na yo, na bateau balandio. Et puis ton numéro de... Si donc numéro est à plus 243 89 61 35 821. Merci na wata misuni balobi na kapela mosali ngulu ya tala. Denis Lessi à Luka Kop. Swag pena, au moins maintenant swag. Basé belé. A débrouillé. Humilité précède de la gloire. Le roi Mabia a outi na poto mais moi na Londres a okanga batu basuki ami kitisi na ye donc très simple. Trop même. Tara mama bia yanga pe isala. Na Hollanda otina ndako mère talaka yo. Et puis na Evelyne Libota la mère des orphelins, maître Baïna. Donc maître Baïna le Kololo Boko, Liengo Molende Gilles Molende na Paris namoni namoni Bachano Bangu. Namoni Mami Banza Dino Tempo pe Dino Tempo yepena vandisa na kapela kwa babi tempo vandise la biso tempo misunia kana seite kapela nde bakolo ngulu donc sobo moni Denis Lessi na prophétie ngulu bolanda te toza ba musana bino donc merci na ba banga nyonso ba propos tennis ça n'engage que moi ce qui est à léser batu mususu na sengi vraiment bolimbisi mais to lo baka vérité po to rolinga te busobele ke la rabiso koleka makasi donc c'est un peu ça merci na batu nyonso donc on est là quoi moi remarque moi conseil les sous et ça la bien photos à la bien surtout qu'on partager et puis ba commentaire wane ça la biso kitoko talaka chaîne abiso merci lisou na yo papa voilà merci beaucoup merci Bokanga fidèle ami internaute j'avais voulu partager cette pensée d'aujourd'hui avec mon confrère Messi Bokanga parce que de voir seulement Kofi Olomide a parlé ceci, c'est là. Les gens ne comprennent pas pourquoi Kofi a lobé la basale Nzambe Boye, Koto Petomoni Mosale Nzambe a zongi si droit de réponse. C'est seulement l'internet Makamboyo et Komako Salama. Merci na batunyo so bopesa ki biso ton yakolanda biso et surtout na Mimi Kasongo donc Mimi Kasongo na kati ya Londres et pourquoi pas Maman Titina de Londres, donc Tokolela Nayo, on est de cœur avec toi depuis Angola. Donc moi à Londres, Sikoyo, Ozana Angola, Oyepero Kutana Naliwa, Briske ya Maman Nayo, Toza Kolela Nayo et pourquoi pas de voir comme ça Blanchard Mabala, Fumu, Yamiyake, déjà Azape Nakati ya Kinyawa, Kope Mamwa Mukena Kin, Lolenge Moroba Maman Mabia Bakopema, Nabosan Nanyo, Angel Loué Mwana Star, Azastar et surtout à notre daddy. Balobi kala mingi te to banda propagande na ndenge ya solo parce que wana mosala ya mosala nzambo esi babanda bamiso esi babandi boto banga nde nini 2023 ngo yepe photo banda dadi photo banda déjà koloba te c'est la lancement officiel si bango basala ko asangisi bato a pied ba polo déjà de propagande c'est que biso pe photo banda voilà merci Dadi tu as compris au Messi à lobby bah merci mengi na bino bana poto et surtout bana ya Londres au bozalaka na temps ya Rolanda biso na kati ya Mabia Star wa soki nzamba zongi te ngulu akapela ici la te po ba ope ba boya rango buta pa à côté bye bye Star TV yango na bino na koka sentiment ngaso na bakali ka mo emotion na penta balubi bo s'abonner massivement na Mabia Star TV oya ku s'abonner ta ku rater pona nini na ku rater okurate po okutala ba théâtre te okutala ba gagi te okutala ba émission te yango tulubi bo s'abonner massivement na Mabia Star TV. Songo boshano kansika biya ngana ringia bani ya kami kapesa nga pasadi wa